Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Inyesi la kate bande kunanga. Nini oyo etika la ka libela na libela. Makam nini si la kate. Mokili zo sala pasi. Mokili mawate bande kunanga mokili ko banga. Mokili somo. Mokili oyo no ye bate. Soki olingi, omoni ke no mobali alingi otetika na yo. Mobali ake ko bala mwasi mosusu, mobali ake ko honore mwasi mosusu. Tika na yo. Luka vi na yo na basansi na yo to na bandenge na yo. Salut, salut, cher Boutchou. Salut, cher abonné. Salut, cher connaissance. Salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Boutchou, chers abonnés et chers connaissances, Yatouro yo bande konanga kandenge boyebi na memeli bino makambo susu, makambo asika, makambo somo, makambo kolelisa, makambo pe ya kobandisa. Bande konanga makambo munene eza nini? Nini esalike lelo to yoko sala ba emission na biso? Nini esalike lelo to yoko sala ba analyse na biso sur ba makambo ezoleka ya Tatine Coquette na makambo ya Ruth Kimanga mbanda ya Tatine Coquette? Nini zo sala keno lelo to yoko kozonge la masolo oyo to yoko bete la lisusu masolo oyo? Bande konanga eza pasi pe mawa. Avant to kota na mwa makambo na biso ya lilo, ekozala bien na nou to ye ko sensibilize batu o nyon soto. Si se la toute première fois ya ko visite chen na biso, chen mo kwa kitoko, chen ya batoli pa possible. Et pourquoi pas chen a ban anzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et pour ça, la biso, oyo penza toloba kanabiso chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga kandenge na lobaka, ezalaka bien ce que zo landaka Étoiline Inès TV. En tout cas, ezalaka bien oza ya kovanda. Place nyon so zo landaka biso na sengi na yo, zo penza kiti na yo vanda. Tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa ju na yo pembeni, tia pe sikre na yo pembeni. Kote mosusu, tia mwa eloko ya kolia. Ezalaka bien so ke zo landa biso ozo lia kape, car on ne sait jamais. Tout peut arriver, donc ba surprise, e la ezalaka nango ebele ebele, ba surprise mosusu, e la kaka biso te. Omona ka makamu moko boye, kokota, makamu mosusu, eye ka boye, et bimika boye, donc ozo comprendre te sikoyo soki quand même oliaki au mona keno ba stress mosusu et kozala nango te na système ya kitoko. Bande konanga kandenge tolobaka eza ya koinda, eza ya koinda, eza ya somo epai ya ye moko la patronne Belvi Kandi. Film asika bande konanga, film kitoko wapi, film gu o wapi bande konanga? Tokende kuna, tokende ko konsome filme na pete nyonso, na kitoko pe na malembe nyonso. De l'autre côté pe pa ya mamso, pomba sen si la bisalu, kuna pe filme ya kitoko eza, donc kandenge to salaka. Tokende pe kuna, tokende pe ko konsome na système ya kitoko, tokende pe ko tala filme moko ya kitoko wapi, donc na système moko ya bien et encore ya bien makasi. Bande konanga, bande konanga, c'est connu de tout le monde. Kandenge boyebi to pesa nani ye moko Coquette sasa na binga kay mingi mingi ka Tatine Coquette pona respect la kaka azalaka yaya moko, hein,
topé sa kaye respect ma kasi, maman moko social, kandenge zalaka, donc na système moko ya bien, azala moutou moko, azalaka bien sur le rapé, ki toko wapi. Ba félicitations pour na bébé na ye, a outa ki ko bota bande konanga na système moko ki toko, mwana mwasi donc, et ki toko wapi a bota ki, yango topé si ba félicitations ye na papa, beauté image. Zalaka bongo donc libala libala na kobota esengo wapi bande konanga boyende tulingaka bautaki kobota. De l'autre côté toye komona yemoko Ruth Kimanga akomi kobina ba video ya bibina binana ye ekomi kotambola sur les réseaux sociaux pas possible wana nyoso donc eza pasi. Wana nyonso bande konanga kako bota ya tantine coquette nde pesie vertige. Bama kambo wana asala ki yango lisusu tango tantine coquette abalaki. Abimisa ba video pa possible. Tomona ki ba video wana kutoza ba video mususu toteki yango na chaîne na biso. Tolobela ki ba video wana na niveau moko pa possible. Abanda ki ko bina ndeko bina. Kawa balubaka mtu aliboma. Akoma kibongo. Apre libala wana tolobe la ki ye. So ki 2 semaine, so ki 3 semaine. Ezala ki kaye na ye. E un jour akota ki pe ba TikTok ba live. Ya ki ko repondre batu ke non. Aza liboma te boye boye. Batu bati kaye. E di ku apre ko bota ya tantine coquette. Vertige e zongi li susu. Ruth Kimanga azongi lisusu bande konanga kandenge zala kabilo ba, bibina bina paske ya lingi penza ko bina. Yesu ki akomi na mwa depression na mutu na ye etinda ka eka na ko bina. Amikoti saka na eka na ko bina. Ko bina, ko bina. Kande ba lo baka ye. Ezana batu mosusu so ki azana likambo omuna akomi kolela. Ako bandana ye kolela leli aleli ye. Akolela na yata 3 mois, 3 semaines, azole la kane kaka. Me batu mosusu so ki azana problem. Eza la kande kolia. So ki avandeli kolia awa. Azoliaka, azoliaka, azoliaka. Me batu mosusu neti barit ki manga. Ye stress na eto depression na ye. Eza nde bibina. Donc ya ye penza ezo tinda ye akendo bina. Azo koka deception wana te. Azo kokango te ata mukete bande konanga eza pasi makasi batu mosusu bazolo ba non eza depression bande konanga to comprendre ye batu to finga ye te batu mosusu balobi te kote mosusu pe fo ati katantine coquette kimia wana pinga pe na okote lango bande konanga Ruth Kimanga oyu na oye bate aolukela tantine coquette nini tolo bananu. Tolo bananu depuis ko bala tantine coquette Ruth Kimanga oyo azotika ka tantine coquette kimia te. Il faut kaka bimisa ba photo na ya kala na mobala tantine coquette. Il faut kaka aya abanda bibina binaneti mwasi moko boya liboma. Na oye bate bande konanga eza nini. Na koya awa teke pona ya kofinga ye te. Ngana finga nanga batu te. Me ezaka ko solo lande to solo la kande to beta kama solo bande konanga. Eske makambo oyo Ruth Kimanga zo sala. Eza lisusu bien to eza lisusu bien te. To ye bike ezaki na batu mosusu ba kote la ye. Ba finga kutu tantine coquette ba kote la ye. O ba ibi mobala batu, ba ibi mobala batu. Me makambo a Ruth zo sala eza lisusu bien te. Mobali ba forsaka ye te. Soki mobalo vandi na mobalo bando vivra na mobali pandan soki 10 ans, pandan 20 ans. Abali yote. Et après bane wana nyonso. Bokabwani. To asondoli yake kobala mwasi mususu. Seki abandoli nga yote. Azalaki na yo karapo azala na yo. Peut-être er mususu na ba circonstance mususu toki koloba. Peut-être keno azalaki na chwate. Me aponi oyo alingi. Pona mobala tantine coquette. Aponi nde tantine coquette. Alingi nde coquette sa joli. De moi si penza oyo motema na ye etuta ye alobite. Moi si oyo nda ozala mama ya bana nanga. Oyo nde moi si yo na kobala. Aboy na ye Ruth.
Suko rythme o forcé nini. Hey yaya. O forcé nini yaya nangai. Yaya nangai moi si nini ozo forcé. So de monique muto boy yo, muto ke ko bala place mo susu tika ye. Hein? Tika pe coquette sa sa kimia a vivre pe di bala na ye. A sepe la pe na mo bali na ye. Pourquoi ça la casse que au vendi moi mon qu'est-ce que yo qui kaye moi sangwa kitoko ikoti balamoko yope il faut ozonga wana nyoso tu rich oyo azongi ka tango amonike coquette aboti yango azongeli lisusu wana tu royo kutu azongi na kini eza lisusu teke na poto a minute to lo babande konanga aza deja na kini wana nyoso tu kapo na kotia coquette sasa mal à l'aise. Kapo na kotia coquette sasa bando stressé tika coquette sasa kimia tika ye kimia aza mama moboti mutu o ati auti ko bota normalement ba stress ezalaka bien te normalement bande konanga ba stress ezalaka bien te alors tika coquette kimia aza la pena kimia jour moko kutu na landa ki audio moko ya tantine coquette azoloba après ko bala nanga. Non, yo kata batu koya koloba ba félicitation te. Batu adele ezaka kofinga na kofinga batu bazo ya kapo na kofinga ngayi. Wana nyoso tu mtu azalaki ya la base mtu oya salaki te batu ebele ba ya kofinga tantine coquette. Ezalaki kaka rit oyo ki manga. De asalaki ke no ton de person. Ba ya ki kosala ba emisyo pona kofinga coquette. O azui mobala batu, azui mobala batu. Nzoka azayi ne mobala batu te. Mobala batu eza mobali oyo deja abalo moni kandenge eza boye tantine coquette deja mobali na ya balie soki lelo bande konanga to lo banano soki lelo keno tantine ko e mobali na ye wana ake ko bala mwasi mosusu ndio to ko lobake no aza mobala batu me papa bote imagine benga ena no papa aza se meki na biso international façon to linga ka tantine coquette mobali na ye pe to linga ka ye mingi. Donc, respecter payer parce que aza se meki na biso international. So ke zala ki kandenge mobali atantine coquette si a bali ake koluka mwasi mosusu wana nde to koloba ke no asi a bala za mobali atantine coquette. Mais avec rit ki manga abala ki eten ezala ki kayaka to vanda ye rit wana bande konanga asondola mobali na ye na prison. Papa ya bana na ye, mobali oyo abala ki ye. Asondola ye na prison ka pou na kolanda, sima, ya papa bote image. Azaka na sima na ye, mais tout se ton. A komprena ki te ke non mobali wana linga ki ye te. A vanda ki ka na ye ka, ntika nga na vanda, soki opportunité mona ni na vanda nanga. Me bolingwe zala ki nangote, siko yo vanda kata. Bama kambowana esi ebimi. Mobali abatu. Lelo aboyi kubala yo. Azongi kini pona kubala mwasi ya ndoto na ye. Sa femme de rêve. Otolo baka sa femme de rêve. Alobi tena zonga na kendo bala ye. Ake kubala ye. Siko ya yo nini. Oko mika bibina bina. Oko mika bibina. Na oye bate. Muke oke ko bina. Muke oke ko bina. Eza nini. Mobali nini ya ko bala yo bongo. Eh? Mobali nini ya ko bala yo bongo. Ata bino entourage ya rit. Boko ki ko sunga yete. Entourage penda to famina ye. Boko ki ko sunga yete. Paske eza li susu normal ten. Ba makambo susu soki ata bomona ke mutu na bino zo sala ba makambo ya buzoba bongo en tout cas ta famille to entourage ba mina yi bo zwa relève bo sunga ye bo ye biseke no vie ezalaka bongo vie lelo ezaka bongo ba déception ezanango kilikili c'est tout à fait normal ezante ke no soki mobali ya boyo soki mobali ke ko bala place mosusu siko il faut otia mal à l'aise mobali wana na mwasi na etika bango ba sala vie na bango. Tika coquette sasa na papa image ba sala vie na bango ba vivre esengo na bango ya libala. Tika bango kimia. Eza bien te mama, eza bien te bibina bina bongo. Mwa si abina kabina ka pamba bon boyete. Hein? Et puis ça lisusu valeur te. Hein?
Epe saka lisusu valeur te bande konanga epe saka valeur te bibina binawana. Moi salibale fo mi pe saka respect. Hein? Pas seulement moi salibale ataka moi ska ne barit ki manga wana ndenge bazawana. Aza mama zana bana. O mi pe sa respect bibina bina pourquoi? Muke muke okoko bina, muke muke okoko bina. Eza nini? Hein? Eza nina bibina bina. Tika bibina bina kimia pardon. Hein? Makambo ko ya soni pas possible makambo ezo sala soni moko moi sur ezo sala soni bande konanga baba o ba yebi mama oyo bos bos bo vandi saye bo vandi saye bo solo la kanaye déception c'est tout à fait normal muto ko linga lelo ko ki ko boya yo ate ko bala place mosusu musala o lingi lelo ko ki ko longola yo na musala batie mutu mosusu donc makambo kenda ka bongo makambo zo tambola ka bongo makambo zo kenda ka bongo donc c'est ça la vie alors ce que moni ke côté na yo esimba kite tika moninga avanda asepela na libala na ye tika coquette asepela kana libala na ye asepela kana arrivé ya mwana na ye komi nini hein outi na poto wana nyonso oke koluka coquette na kin eh ya ya uzama kasi hein oza makasi penza pa possible. Wana nyonso ka bolingo, likola bolingo. Eh, mama, kendo tala mobali na yo ero yo, soki basi ba libere ye deja na prison. Kendo senga ka ba bolingi si bo bongisa, bo koli sabana, bo kola bana na binu. Ke oya ko tia kaka ma, moninga na yo malalez, oya ko tia kako ket sasa malalez all the time. Eza li susu biente, eza li susu propreté. Hein? Eza li susu propreté. Koket sa sa azwe ki mobali na yote. Papa bote image abala ki yote. Abala ki yote, eza li kaka, yaka to vanda to vivre nan biso ki makango, me, ko bala abala ki yote. Mutu openza abali. Mutu openza to kolobake yende mwasi ya bote image eza nde koket sa sa. Olinga, olinga te. Koket sa sa nde. La reine mère yende queen mada olinga olinga te parce que yo babala kiote suko tika babiloko wana hein tika ba aventure wana mama na ngai ata yo moko depression ndenge nini eh pardon bal bablo mosusu yo sala na soni bablo mosusu to lobango bande konanga yo sala soni epesinga kanda makasi na lobaki te. Eh, o ezata kutu makambo analiste, o ezata kutu makambo keno, e ope sa kanda makasi parce que wana eza kotia nini. Komedian na biso ya tongo, koket sa sa mala les, azana posa savoure pe libala na ye, azana posa savoure pe arrive a mwana na ye, azana posa pe asepe lananda kwa libala na ye, azana posa bande konanga, ayoka bilengi anda kwa libala ndenge zalaka. Eh? Ke oya ka dans les vite boye oye na makambo na yo bibina bina makambo kendo sala na kine zo mona na te okomi ka bibina bina eh mama pardon yoka soni penza makasi yoka penza soni eza pasi pe mawa bande konanga yango ya mkeka na ninga kina partager na bino na system moko ya bia bande konanga makambo ezo sala pasi pe mawa Rit ki manga komika bibina bina, bibina bina, muke muke keko bina. E yo sala soni, tolo bango nani. E yo sala soni bande konanga, babilo kwa bongo aye na sporta anangate. Ati ke la biso tantin koket sasa. Ati ke la biso tantin koket sasa. Donc, yo sala pasi, hein. Bande konanga bo sala partage ya video oyo. Bo sala partage, soki nan o sabona kite, kota na yo sabone. Ceux qui ont commenté qui t'es ça là moi commentaire na yo quand n'engue zalaka pour na rit qui manga oyo ah ça passe si bande konanga wana na pesa na nous bambote na ye moko linda bukulu moi sinzambe bambote na ye place yon sozo landaka Etwaline Ines TV na pesi bambote na ye moko madame Judith de improvise depuis France na pesi bambote nanga Na balandi nyon sotou ya Etwaline Ines TV. Ba o nyon sotou ba lela Etwaline. En tout cas na pesi bino bambote. Na pesi bambote nanga na mama Vicky Mbonzo. Depi Senegal. Bambote nanga na Julia Mananga. Depi Angola. Na pesi bambote nanga na ye moko Madame Pasi Kalonji.
depuis Lubumbashi bambote nanga na ye moko masolo ya kati depuis France bambote nanga na ye moko madame Kiyong depuis Turquie na pesi bambote nanga na balandi nyonso ya Etoile Ines TV bambote na biso bambote bambote donc décembre yango yo décembre ndeli kambo eske bosibo sombi déjà bilamba bana eske bosombi déjà ba sapato bosombi déjà biloko kolia j'espère tout royo bo invité nga kaka na ya kaka na système okwai kitoko wapi système kaya tokos makasi. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, tokomi na biso na moi souka souka ya partage na biso ya lelo. Bye bye la famille et à la prochaine. Que Dieu vous bénisse. Bye.